Jeteki oye basepelisa tata molimo mosantu oye. Mabondeli mazala makasi tosenga na tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani ye nde mokonzi patron ya 4e generation asunga mwana moko moko po ete makoki nyonso makokana tomata tosepelisa ye. Tango ebelemi, bongo na ba nzembo, bongo na ba cadeaux, bongo na ntintsani, bongo na ba 10 dollars ya papa. Mwana nioso tse ya jeteki kotikala sima te. Makala ekotikala putulu ekomata soki yo oyei te ombwaku na kuzoka. Na kombo ya papa president general ya jeteki papa Sikonti de Mucheche na bana nionso ya jeteki à travers le monde ngonga na biso esili kokoka. Jeteki tozali pilier de l'eglise. Jeteki tozali bana ya suka oyo tokendaka na Nkamba. Na yango, mwana ya Jeteki. Bongama kanga bisaka nga nazo kanga ya nga lelo yo lobi kanga ya yo yo kuna kanga biso nionso alakelele na nzela ya Nkamba. Kozanga na Nkamba te, yaka komimonela, yaka kosala mosala, Tata Mokonzi ya bule asepela, tozwa mapamboli na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Amen.